si on a besoin de moi, il y a 53 ans, 4 jours, on a besoin de moi. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Mais si on a besoin de moi, il y a 53 ans, c'est la poche. Si on a 4 jours, c'est que on a beaucoup de gens qui sont malades. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. Correcteur News avec News, avec News, avec Yemoko. Rachou, rachou, rachou. La caramel. Check, check, c'est pas pareil. Bon, la Yawa, la Bosenga, il y a chargé de mission, il y a marché à liberté, et Longo, na ba collaborateur, na ye Mibale, maman Fatou, papa Frankie Yanza, papa Zola, Cheke. Ba bengi singa awa na marché à liberté pour marché à liberté et vandi et pikami na commune patriotique ya Massina. Boye inanga yawa ezali na tina likambo etali d'abord maye mokonjo ya yambo ya ekolo président de la république son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki lokola mitindo pour na likambo etali bokono ya coronavirus. Oye yingeli na Ngumba Kisasa. Fe oyo papa gouverneur ya Ngumba Kisasa. Mwana mboka Jantiningo Bilambaka. Aoutaki kolobela eleki mokolomoko kaka. Natina likambo etali confinement oye kobanda lobby mokolo ya poso. Les lots qui toyawa ezali d'abord pour la sensibilisation. Nenge mama fatwa uti koloba esengeli totosa maye bakonzi basengeli na biso oyo omes pe ba oyo minganga balobi corona ezali bokonosi ekoti awa na ngonga o naza koloba na Massina babengi singa deja na telefone bala mibale boko bandeko bauti poto bakangami kangami na bandaku bazako zipa ba couverture ba mususu ba puta komitale la ba kisi ya bokoko na sans fil ba quartier pe imbali na kopesa ba adresse te na minute yo na tiri deja médecin zone de santé pour que de kota la baka wana po batu ba komi na panique na quartier sans fil na minute yo de na zolo ba boye ndenge to telemi boye esengeli totosa likambo etali distance Tobenda na mutu na mutu 1 mètre par rapport à Muninga 1 mètre 1 mètre Bokanga malokola mbinzote Tala Muninga na yo soki bozana distance ya 1 mètre 1 mètre Tombola le boko no boye mema na mupanzi Muninga zala musika na yo ndenga na cheboy voilà Ozo kosola kokosola tene toza kosola kala Ocha maboko, esengeli ocha loboko no na boye, vona ke soi na yo etuza muninga te avani pemeni na yo. Likambu mususu, na bisika toza kovanda, esengeli to sukola maboko, ngonga na ngonga. Kosokola maboko, ngonga na ngonga. Otamboli muke, ozongi, zwa sabuni, sukola maboko. Ti fezali na kadre la sensibilisation a population, Baye baete mboka na biso Congo engumba na biso Kisasa commune na biso ya Massina tozui bokono babengi coronavirus coronavirus ezali bokono moko ya pasi molongo mobimbeza komilela pona likambo etali coronavirus tina ndo moni toyawa toye ko sensibiliser population po batika makambo etali ba mesure ba pesi Toye bakotanga yango malamu malamu. Makamu bapeki sike batu babimate, to bimate. To vanda, po bazwa batu bazaba bokono. Comme ça,
ba meka kotia bango na ba condition sengeli minga ngaba landela bango kasi biso ba mususu to vana na bandaku ndenge ba konzi ba sengi to yawa na marché à liberté mama Fatou chargé ya mission auti kolobela yango bandimi na bit na etinda mokonzi ngumba kisasa jantiningo bilambaka ete ba pavio eteka kabilo kwa kolia nde yango muteko banda koteka ezala na ba wenze ya mike mike lokola yote kaka tombola yote kaka ba pareil ba wana ba koteka te na tina likambu nini ba tu esengeli balia me esengeli peto ndima kotambola engebene na mibeko o ba pesi na mayematali coronavirus likambu etali bokese ni distance kati ya moko na moko okoiko zala a moins de 1 mètre te na bokese ni ya metele moko te na muninga oyo botelemi ne pembeni o bozako solola naye ou bien o bozako kota ne na zando tope na supermarché na balabala pe lokola ndenge moko tina ndo moni toyawa pona kozwa maye Angel Cosmetic pe Palmco bandimi ko pesa lokola likabo libonza na marché à liberté oyo epikami na masina pona kosunga ba vendeur ezali kabo eye pona ba vendeur bateki bateki ya biloko ya kolia po bato bami batela ba batela pe bato baza kotekela biloko bango bateka biloko te na maladi kasi bateka biloko nzoto kolongono esika wana topesi merci na kombo ya population na ba société wana basusu pe balandanda kisa marché à liberté zali esika ya munene ya koteka o bato bazoya ebele esengeli baza na ba condition hygiénique ya malamu. Merci mingi mama journaliste. Makambo etali biteka teka ya ba matiti nzike awa na changu. Na kolobela yango pe na kobeta sete. Bamba bazamba na biso pembeni ti na mangengenge kaka changu esili kobuka Kongo bololo emoni pasi mutu nyoso akomi kosomba kaka Kongo bololo munganga moko andimini kamboe wanate ya kolobake Kongo bololo ezo boma coronavirus kala bazako melango pona malaria toyebite biki saboni sika ekomi keno bakomi kotongola yango boki ba mususu bakufi na likamboe wana na kosenga na ba tata na ba mama bilenge bana changu toti kabimela mela oyoki nzoto malamu te kende pa ya l'hôpital na munganga e olie yoko kende komela ba Kongo bololo komitongola komibaka bibaka baka e komema biso na liwa na likambo ewana na banza papa docteur muyembe si alobeli likambo na mwa mingi to landa ye po azali nganga mayele ya munene na molongo na Afrika Na likambwetali maye tata mokozi ngumba kisasa azui lokola mibeko o babengi na lopoto confinement biso ba kinwa biso ba chinois na ba chinoise ba masinois na ba masinoise to yeba kovanda na bandaku kobanda mukolo ya poso te mukolo ya misatu ezali na tina likambo etali lobiko ya biso nyoso ezana batu basalaka mibembo bakendaka na bamboka ya bapaya kote maladi euta batu wana bakoti na kati ya bakartie na biso tovandi na bango na babalabala bamususu toyoki lokola wana sans fil baza komizipa ba couverture baza kotia ba makasa kili kili baza komitalela melobi kwezali te na minute tozali koloba nyonso wana soki tosali confinement ekozala pour que na ba adresse ba tu deja si bazwaki bakende kozwa batu wana na bandaku bakabola bokono na batu ebele soki ekomi na batu ebele kozala pasi pona kobikisa bandeko ba chinois basaleli yango bamboka ebele na Afrika bozoyoka bazosalela yango Kongo tokoki kotikala sima te esengeli to ndima maye bakonzi basengi na biso kovanda
par rapport à santé na biso ezali eloko moko ya mutuya mutuya po na biso yango wana na boy ko brandir ba bitumbu awa obundaki osombi po bimandenge obimiboy eloko oyo pona kozwa yango bisika ezali okoyi koluka pe ndenge olati ekoti kozela ke bakonzi bapesa soki ezali na kopesa yo kozela ke bakonzi bapesa mboka mobimba Kongo mobimba Kisasa mobimba masina mobimba nde tozali awa ekozala pasi pona kopesa na mutu na mutu tina nde basengi par rapport ya protection ke batu toyeba komibatela na mitindo bapesi par exemple ya kovanda angele emetele ya bokeseni na lolenge tovandeli totelemeli pe ndenge tozali kosolola likambo ya mibale na oyo olobi bokovanda mikolo tokovanda mikolo na bandako tokoliya nini tokosala ndenge nini tata na ngai yambo oliya esengeli nzoto na yo ezala kolongono soki nzoto na yo ekoti bokono wana fufu wana okoka koliya yango te tala place bakonzi ya ekolo bamoni ete esengeli babatela nanu mutu olie baluka ke aliya nanu koliya c'est vrai liya muke bomba ndambu na mikolo oyo etikali otenir lobi oyo ekoya okobima mpo balobi te ke ekolandana le 3 semaines non na nsima ya 4 jours bakofungola lisusu tokoya kosomba biloko na bawenze liboso nanu santé ya mutu la santé non la santé n'a pas de prix. Correcteur News TV, Awande correction, Yaba News tout. Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou. La caramel. Check, c'est pas pareil.